gravité. Matière comme na implication mususu qui koti na kati yaba institution jusque là azamo na mboka pesi na moni yango mabete mais siko toko kota siko sala pe critique ya makambo ya pesi ndenge mo ye pe pesi biso pe to sala pe analyse na biso omoni yango mabe to za malamu pour le rôle des libertés na ye na ko sa réponse na ngai le quoi te que oui non te ezo senga bongo te ezo senga mo mayeli to ko songa na constitution ya mboka na biso e salema kandenge ni constitution ya mboka na biso depuis Sun City o yebinenge constitution zalaka nde mundela zalaka ezana ba constitutionnaliste pèlerin ba expert international ba pesi bino projet e bandande ngwana ekuti mboka bitumba ndenge na ndenge mais kobosana kake na mundele soka ya pesi proposition mo mayele pe ezara na kati na makambo nationalité ezali makambo moko ya makasi mingi na kolandana na oyo tayile lobanya mulenge makambo ike donc eyaki ndenge wana efalaki mboka ezwa kimia mpona ngana lobaka boye ezana makambo se kota na constitution oyo etali nationalité normalement surtout dans le pays moko souverain ke biso moko mbele ekwaye okota te mais ekotaka po ete bamona ezali prix à payer po ete tozala esika moko siko lelo analyse nange ezali boye soki bana mayele ya mboka bamoni te situation ya mboka lelo eza ko permettre que to tala lisusu ba article etali makambo ya nationalité sans que mabe moko eya ezali kambo ya malamu mais soki bamoni ke ba élément esalaki ete atako buzo ba ekozalaka na ba article mususu na mambi matali nationalité et que batikaki en pour mona ke za prix à payer so bamoni ke condition wana insécurité wana makambo ezana nu totika yango ya osala yango sima pona nga na sali nanu ba analyse te po eza débat moko eza naissant na sali ba analyse te ba est-ce que ba condition o ezala ki tondi mabuzo ba wana ba condition wana eza ko continuer to ba condition ne sili esengi te to réviser voilà un peu la pesi maile na bi moyen na lobate oui ou bien non ezalité soki ke ba condition oyo ezala ki to tika buzo ba na mabi matali constitution ba condition komi kitoko pona nga na hiko pesa maile na nga maele yango na kopesa yo ndeko journaliste mais na kolobaka te soki maele yango ifo basela yango lelo soit basela yango lobby bon na situation tozali na yango voilà na situation tozali na yango isiko po to bandina no état de siège par on va te kuna les ordres des alliés Rwanda pe azako lobanano titi Uganda pa lobanano na situation tozali na yango lelo est-ce que modifier mikambwana ya nationalité ya on a parlé de journaliste ya on a ndako bandeko journaliste nazaki tellement clair na bi pona ngai conscient na biso ezala kitoko mais na mambi matali nationalité ata tang batiaka tang ba pesa ba nationalité ba balobaka pe balobaka mais ba pesa ba bi eza prix à payer alors prix à payer ngo soki to moni ki to sito futi prix yango et que makambo komi bien to hiko solo na mali ya on analyse yoka nazo ngana no constitution na biso za koloba nini po na landi ba débat mingi ba to comprendre que constitution lobi toza na ba congolais nyoso toza lo lenge moko mais na kati ya lo lenge moko na eza na congolais auti na lo lenge boye congolais mususu auti pe na lo lenge pakala toza na ba congolais ba bengi ba congolais d'origine na ba congolais d'origine wana congolais ya liboso azali congolais par appartenance c'est-à-dire que mu Congo muluba mungala bikolo oyo ezalaka na mabele na pe bazaka bikolo ya Congo tango Congo ezwi lipanda bikolo wana na constitution wana constitution wana okay. Bikolo wana bazali ba congolais d'origine par appartenance ba congolais d'origine ba congolais d'origine ya mibale ezali ba congolais d'origine par filiation elingo lo bandenge nini papa azalaki soit congolais mama soit azalaki congolais na kati ba parents na ye moko azalaki congolais moi naza na possibilité ya kozwa congolais ya moko ye pe ba benge congolais d'origine congolais d'origine ya misato azali mwana oyo balokoti na balabala bayebi nationalité na été ndenge azali na Congo ndenge
loi internationale ezako sala ete et ça l'effort que bakaya ya ba patride bakaya patridi ezala mingi te bato bazanga nationalité yango basala kine ke mwana na balokoti ezala soka zana elonge ba rwandais ezala zana elonge ba ugandais azala za mundele mais so balokoti aza congolais d'origine soki ba congolais nde bato balokoti te soki balokoti na mabena loi lobite ke soka ba congolais balo soki ata mundela lokoti mwana moko aza mundele donc so balokoti na bayebi papa na ete bayebi mama na ete aza congolais a congolais d'origine pour azwa nationalité mususu te mwana wana na constitution na biso akoko lobi okoma président de la république ata kwa za mundele ata kwa za nelongi lokwa ya nani ya matekolo ndenge nini akoki okoma président de la république. Voilà un peu oyo loi na biso eza koloba mais eza pe na ba congolais oyo baza ba congolais d'origine te mais baza ba congolais par acquisition ya nationalité bango loi na biso zo ba ke bango ba ki okoma ba yuko za la président de la république était on est article 72 za koloba ke il faut être congolais d'origine congolais d'origine to moni eza ndenge misato si ko to remis tout na question ya koloba te ngana otanga Noël Tchanina teto ça la réflexion to lo wana idée politique est-ce que moi no balokoti a net par exemple soki lelo pays moko frontalier na biso et sali stratégie wana balokoti bana bakoti bango bazanga ba parents bana na lo bako koma ba congolais eza malamu ou eza mabe wana eza analyse ngana pesi ya mibale mwana mama na ye soit papa azali congolais soit mama aza burundaise papa aza congolais moi na akoki kozape congolais d'origine moi na oma président de la république alors tokotala mutu lokola Abedachou azali na makila na ye c'est un libanais papa na ye azalaki libanais mais akomaka Congo les par naturalisation vous comprenez maman na ye pe azalaki libanaise donc Abedachou au monde ba tu azo ça wana yo monyango za ya pamba mais yo tient na kawana yo le bibe mama bango ba parents na ye eza par acquisition mais ya aza congolais d'origine ya po abota miawa c'est-à-dire ba parents na ye bazaki ba nationalité ya kuti papa congolais maman congolaise aza congolais d'origine akoma président de la république alors matière président total ngai bon pas c'est ça que parfois tant on appelle raisonnement moi ezotinda moi ezokutana mutu moko parfois appelle politicien ça rappelle moi batunaye au moins je peux passer ça là que moi to réfléchir sur scientifiquement ezopesa que okobetsa mutu songolo par la moindre to koma wana mais koma na ko propondeur koma batu ya on a zo ba que congolais d'origine eza ba congolais lolenge songolo pakala alors pona ngai mwana oyo mundele bakutie bayebi papa na yete bayebi manito be bitumbe sai bakuti mwana mundele mwana na lobi ko ma congolais pona nga naza pour yango te alors question est-ce qu'il y a opportunité wona nde ba analyse ko ba na mayele ya mboka batala makambo yo ndeko Noël Tchanina azulu ba pona nga ase bebe akotote ceux qui parlent de l'ongoli politique ou bien il dit de toujours ba toujours on a normal c'est quoi tout la opportunité ceux qui que belemo et sala qui que bandi mabuzo ba ya loi oyo pona ko préserver et ne sais pas dans la rôle banini pe boyokani na bana mboka ce belema wana et commis ezesu na tina te ke bamoni ke même ceux qui to l'ongoli yango siko mboka ezu makoki tout ça là yango mais ça bamoni ke en tout cas et osala nini ba yuko dozo voilà yo mo totanga totali kambo yo pour exemple te kombo te likambo Abedachou ko sala voilà au moins ko sala ako pesa ba don sala na ye ça est na 2020 ako sala ngo pona ba Congo voilà oui donc il y a pas maza congolais azala plus bolingo ya ba congolais voilà que peut-être na éviter na Liban so sala et pas ya ba nationalité ya kala ya ba parents na ye ouais Sikoyo et bobangi ezali wapi na comportement parce que tout le monde a Abedachou au sala makam tout le monde a toaki na ndeko moko na obeta bala dinzei na ete babi bazongisi pe na staff ya équipe nationale là tout le monde pe na mundele mais azaki na bolingo ya mboka makasi capitaine na biso wa Tisserand na équipe azala bolingo makasi na ko répondre clairement oyebi loi basala yango point nini loi so basala on va te que so ba pexi moyibi c'est que yo za moyibi donc babi ko yiba te c'est que yo za moyibi te
Loba ça yango po oyebite lobi na ya kozala moyibi na ya kozala moyibi te. Oyi kozala raison que mutu mususu pe azane malamu. Mais loba kosela ra mutu wana te. Lobi ekoki kokoma ete mutu lokola Abed Achour wana sans que na lobake yazana kanini. Eki kokoma ete lobi to koti na guerre na mboka na Liban. État de guerre. Tokomi kubunda. Ye azamo konza mboka. Est-ce que bolingo azara na ntango apesaka ba mama matungulu? Bolingo wana pe ekokende komi na niveau ya ketoza na biso na Liban to beta par exemple match ya football. Na mutema na esa mambima matali politique olongola politique na mutema na ma arozala ndenge yo na ngato rozala. Bon, ce que il kambo ya ekokipe kokoma, on a vu que ekokipe kokoma ke na lolenge na ye azaka pour Congo. Mais est-ce qu'il y a pareil misusu bakoyaka bakozala rappel quoi ye yango loi esali pona nini ozala malamu ozala mabe mais mobeko ezana pona nini ekokana ko bongi. Mais ce que kambo yango wana botiango kakana pona président de la République. Exemple aujourd'hui Abed Achour a comme ministre de la Défense. Quoi qu'on a pas publicité. Na proposition de loi non est pas publicité. Ministre de la Défense Abed Achour. Biso to komi na conflit na Liban bitumbekei bolongo le ministre de défense pour arozana impliquer mbala moko directement na makambo wana ministre banoma qui mais muto azaki batie na élection ana mandat asaka sina kata ba institution kata tellement wa bakena kata ba on bazana bazana mais siko na bazana siko ya komi ministre ya défense bazana ba dénominateur comme baza pe na bokeseni bango tu bazana ba institution mais ça muto bazana ba institution pour na mandat eza le roi Félix Tshisekedi okolongola avant 2023 te ata soki azali soki ezala par exemple yaza français to kotisi bitumba na France na kati ya 5 ans wana olongola été donc akovanda tina 5 ans wana mais ministre ba ko tina ta vice ministre ba ki ata ko révoquer ba moni ko ba bia ata so ba indice ezali ozomona na bon pour ba kamuso ezali ala pour na okéleta le siège il faut que na niveau de l'Assemblée nationale pour déclarer guerre na bamboka mususu j'espère qu'il faut les caper au niveau de l'Assemblée nationale bon so botikele olobi mandat électif so ki botikele Abed Achour a comme député national a kepe kuna obligé pour la présidence na bureau ya président ya Assemblée nationale a comme bien sika ya Christophe Mboso chiko papa ngai na ye awate koloba ete voilà todo soutenir oyo tozako boya oyo nga nazo pesa matière ya bana mboka réflexion Noël Tchani azana ba institution ya mboka te yo za niveau makamba Noël Tchani te nga nazo pesa réflexion biso nyonso totia maele au fur et à mesure débat ezokota tozo réfléchir pour ba mususu obi congolais d'origine amonika le roi yonanga te tobi congolais d'origine mususu azape mundele basalaka mundele neti ndeko ya policier voilà oui mais aza congolais d'origine pour azwa nationalité mususu te mona balokoti azape congolais d'origine siko totala na mamambo na biso est-ce que makambo ne ko simba mais eloko to kosala na bi eloko importer za ke kimia eza donc tout ça là yango soki to monique ba condition ezali vraiment réuni pour na été buzobo to ndima ki na science di poto da ko banga ba rwandais pour ba onde badaki nini sima ya maro bazalaki pe na mindele so to monique condition a changer tokoki ko changer mais so to monique ba condition za na changer te toki ko tika su mota moke to sala yango ndeko Patrick Kongolo Royal yo botaka mobulu oyo ba lingaki ba calmer oyo ezaki na origine ya constitution ya 2006 mais mobulu muso ko bimate kala likambo wana mwana mboka Moïse Katumbi na bato na ye balobi ke eloko wana proposition na exactement sur mesure pour ba écarter na maponomi or tata mokonzi alobaki déjà que toujours kolinga te lisusu tokende na maponomi moko oyo kozala na makelele na bacontestation omona te ke eloko wana eza na pesa bienvenu te parce que mutu déjà na kati ya union saketa Moïse Katumbi eza na kati ya union saketa eloko eza initiative ya tata mokonzi et puis peut être premier ministre pe azali moto bato azape na ba ministère ebele bon komona makambo yango ndengo eko kende boye nga pasi ezaka ke jusqu'à maintenant soki na longoli maneti ya politique oui nazomona moyen te ya kotia lien moko entre Noël Tchani
na mokonzi ya ekolo na proposition ya pesi le roi congolais ozomona soki so na bina zala objectif na raisonner comme un politicien jusque là yo la moki proposer loi na yo et comme il peut dans le parlement te yebi pété soki okoma na parlement te yebi pété soki ekosuka kaka Congo te Congo ya mo pe biso pe tozolo